ABC One, votre chaîne des références. Bonjour, bonsoir chers internautes, partout d'où vous nous recevez à travers www.ABC One, votre chaîne des référents. Vous êtes bel et bien à notre mission en droit. En tout cas, bonjour, bonsoir chers internautes, partout d'où vous nous recevez à travers notre chaîne www.ABC One, votre chaîne des références. Ici, nous disons Jésus-Christ est le number one. Ceux qui nous embêtent, en tout cas, chers internautes partout besoin d'abso pour ne pas dire chers téléspectateurs bozara ba téléspectateurs mais eloko ekaboli biso ezali bali monene parce que bino za mokili ya ba mindele biso zana nu na mokili ya bato mwindu. En tout cas lelo na meme bino sujet moko na yebi ke bo mona ngo moindre mais na kati wana ezana makambo ko ya mutuya oyo ebomba na kati sujet yango ezali bongo la famille tikana na vana fongola sujet nanga moko ya lelo na pesa un grand merci à ma patronne à maman Chantal Ayao. Dire maman m'a pas sa mère double mais où met la place aux ali parce qu'au PCBC occasion ko ya banda kwa bat nyonso lelo tozolo bela sujet comme je l'ai dit tout à l'heure la famille. Pourquoi la famille? En tout cas to yebi ke biso nyonso to bimi na banzete te to bimi na ba papa to bimi na ba maman. La famille ezali ko sibir makambo moko ya makasi pe ya matadi ces derniers. En tout cas esali temps ebele o tolobeli sujet ote mabota ebele za suna kimia te pona nini za na kimia te. En tout cas toyebi que bato nyonso bakoma na ba nzambe ko sambela ba église par-ci par-là mais ba pesi vi na bango mobimba na église ba bosani ke faut prendre soin ya famille na ye. En tout cas la famille oyo ezali victime ya makambo ebele oyo pe conséquence nango tokolobela ngo tout au long émission na biso tout à l'heure. La famille ezali loko moko sacré ezali loko moko ya motuya mais famille eza suskobi kamala malam pinzate parce que ezui matata ezui ba choc ezui ba coup. La famille auparavant ezaki loko moko boye considérable bana to ando ba ke foko banga papa na maman parce que bango de banzamba si. La famille auparavant to yeba ke yaya za yaya foko respecter wana na bonne vie mère. Yaya Zaya foko benge yaya Junior, yaya Fabrice, mais lelo eza kawanati. Na kala to yebaki que na kati ya famille mutako trahi muninga azate. Bien sûr Bible lobi na biso mutako boma yo azaka mutolia kana ndeko na yo obomi na papa moko na mama moko mais na kala ki yaya na le kesaka eloko moko ya makasi penza. Tokoka ko imaginer te que ndeko na ndeko bako bomana. Famille wana lelo ezwami na matata. En tout cas, toko énumérer ba facteur ou esali que famille ezala sous choc, ezala kopanzana, ezala soki ndengeni. Je vous rappelle, vous êtes en train de suivre votre émission en droit. Émission oyo ekola kisabino makambu ya lolenge na lolenge et ko mbape pona bino ba acteur ya ndenge na ndenge ezala artiste ya théâtre, ezala ba artiste musicien, ezala ba acteur politicien, voilà, toloba ezo kipe catégorie te endroit ezesika ezo sangisa ezo la kisabino eloko nini toko kosala pombo kana biso sa nini ekende liboso. En tout cas nazolo be likambo ya famille na komi na tango ko énumérer ba facteur esali que famille lelo ezala instabilité te. Premier facteur na sala qui vraiment ba recherche mon cordon Jerimbu la permettait qui na kita qui sur terrain na meki un peu ko tuna ko analyser ko dialoguer même na ba parents même na bana ba pesinga quelques réponses nde yango et sali analyse na biso mokolo ya lelo. En tout cas famille mingi na Kinshasa lobi que eloko esali ke famille ezala na choc to ezala ko ningana ezali église. En tout cas, tobo sanate que chaîne na biso eza caractère chrétienne, to lobela ka makambu nyonso eza très na makambu nzambe. Lelo église est comme facteur moko détruire mama bote belé. Pourquoi? Ba papa mususu ba lobi que pour ne pas kolekisa ba interview na bango a eza analyse boko zwango bele bien na émission ekoya. Ba papa ba lobi ba mama ba consacrata na bango mobimba na église. Ba koma rolambe ya moblo kwa kitoko na église na ba pasteur. Ba comment kozwa tana bango le bate ya bana mwana basokola kaboy mwana basala kaboy mais ye azozwa tana ye a comme une femme plaireuse oui eza mabete mais ba papa balobi non eza il y a un temps pour tout temps ya ko
kende église kolela ta ko s'occuper na famille na yepe ezali mais ba maman ba consacrer ta na bango nyonso na ko kende na église ba papa ba lobi que muto edikaka mwana to muto azaka charge à famille c'est la femme papa za lokola chef yo msana ki aluki nyama aye nango apesi mama alambi akabole libana donc eza responsabilité na été or bazo oublier le père est le chef de la famille. Chef azawana na ka ya problème kaka te mais chef azawana pona ko assurer pe ko assumer. Mais papa cette fois-ci batiki na ngo charge ba maman balobi maman ndaza censé ya ko zwa charge ya famille. Bana pe na ngam nango balobi ba parents na bango baza na désordre total. Yango esali que bazu na bango éducation ailleurs na ba novelas na ba école dans la rue na ba nzembo bi mikolo yo yango wana ke en général to conclut famille ekoti mbutu mbutu. Est-ce que na tuna yo mtola na nganda kuna yo na famille na yo moi question kwa mu qu'est-ce que vous aurez temps ya ko sambela en famille point d'interrogation. Nandimite kala ezalaka parce que tangu église de réveil ekoti na Kinshasa famille nyonso ekomaki na vie de prière. Au moins un jour moko famille moko ezora jour ya retraite ya jeune famille moko ezora temps moko yebeli akobondela nzambe mais banda vane leka ba église ekoma na mbutu mbutu ba famille pe elemba. Est-ce que yum tozola nango zora temps ko 5 bana ko sambela point d'interrogation mais pas la biso to sala yango. En tout cas, likambo epesi pasi balobi que ba église eza na base ya destruction ya ba famille mingi. Na meki ko tuna ba ndeko na ngai to ba interviewer na ngai ba ebisinga en tout cas église faut marteler yango des facteurs monnaie parce que ba pasteur ba bimaki na ba église de réveil to ebi que tozo condamner yango te e ba église de réveil ezali à la base ya makambo ebeli yango ba obenga obinzambi nzambi. Pourquoi na lobi bongo au mon église de réveil tango yaki liboso yaki na système à prophétie bazo le ka chaque parcelle lopango na lopango koloba nani azandoki na azandoki te obuna ka prophète akoto awa na moni nzamba ola kisanga milimu mabe ezali en tout cas photo sambela na kati ya prière ba misi mama lekindoki ba misi mwana ntsuka ndoki ba misi papa ndoki mbongo na zwaka misala mabe boyena boy pourquoi pas ko benga responsable mpandi côté aye ko ibisa etika mabe o ndimela yesu confesser okobika ole ko bimisa na kati ya prophétie na salon bat bavandi papa na bino azandoki voilà salibo et sali eloko moko mabe pa ya bana papa na biso azala kandoki toki mana biso ndaku okimi na open ndaku olokende ko seberger ta église okimi ndaku okie ko luka refuge ne sika babina ka danse moko boy et pesi pasi bandeko na ngai ba mususu balobi que église et kaboli famille parce que ceux qui maman a $100 papa kopekisa lobi a $100 ta $50 na yango ba profiter balobi que papa nde azandoki ya makasi toujours ba papa tant maman ko na ndaku sans discernement aye ba yebisinga ozandoki yo mtokanga bana ngale papa kuba o wapi papa le maman na ndaku na bango ewo akomi kota 40 jours de jeûne et prière aluka nzamba pese mbali mususu bana kuna de bandal papa lokwa maman za sute aokene baba aokende ba hotel aluki akoli aluki basi andumba ozomo ndenge famille et bébé comme na de bandal. En tout cas na émission na biso na analyse à lelo tokozwa suite ya kolekisa ba pasteur na ba interview to sagi sur terrain pour na ba quête oyo to kolekisa ba pasteur en tout cas ba ebisa biso bango bazala ki facteur ya destruction ya ba famille ya batu jusqu'à là bazo sala nini po ba reconstituer famille baza muke na Kinshasa batu oyo bazo sala ba prière pour le famille reconstitution ya famille baza muke en tout cas ba sala ba prière à famille ba yokana kate bazonga na baza muke ba oniso batika les aka recevoir les miracles yaka ko semer semence ya kolonga kufa semence ya kolonga maladie semence ya kolonga mais bazo so tenter kolobaki bwana ba famille sengeli za bomoko famille sengeli za oui to bosana te en tout cas to za ba africain ba famille africain eza conçu na coutume d'une part eza malamu coutume d'une part eza mabe na yebi ke oseki olobi mwana mwasi coutume eza malamu oui tokozonga bino ba verset biblique à l'appui pourquoi coutume eza malamu ata ba Jacob wana ba Abraham nyonso wana basalelaka yango coutume na ye sengaki kabala mwasi hormis ekolo na ye en tout cas tokozwa temps ko développer ngo awa tolobaka Jésus Christ est le number 1 tokolekisa makamte sans que topesa bino ba passage exact te
wana tokokoba yango na émission eza koya. En tout cas ndeko oyo mikuti na kati ya likambo oyo message oyo ye pona yo. En tout cas analyse oyo tosali yango pour réconforter motema na yo. Famille et côté désordre banani baza ba facteur o ba causer yango ezali bel et bien église. Lisoyo na biso oyo naebike ba misusu bovandi pena maboko na matama koloba ndenge nini bino pe bomikuta na katikati ya likambo oyo. En tout cas eza na famille moko na yambaki toujours na cadre combiné ba enquête na biso ba vandisa kinga ba bisinga mama Irene ozomona biso na famille na biso tobotama 15 papa moko mama moko mais binzambi oyo prophète moko de la place pona tanga kombote abengi mama na biso ebisi mama na biso moni papa na bino ata chef coutumier ba boma ba tu 10 po yaza na bo moilelo alobi na yo akokolo ba mama sans mayela bo mwasi balobi une femme sage bâtit sa maison mais maman wana sans sagesse aki directement pas mobile na ye voilà ba ebisinga bo mobile na ye na kimia nyonso bo papa abengi mwasi nanga makambo prophète ya biso eza mabete eza ya solo mais nazo senga na yo to sambela nzambe nanga la bongola de mutema mais makambo wana ekozala kokweli bana mais bana biso balonga na kati na yango mama wana kokokanga mutema te akangi bana wana nyonso bandoki en plus prophète wana lobi makambo eza exact bana na wana baba la raté jusque là musala ezo marché te batangi basisi ba classe a minele mais musala malonge ezo zala te mama patombo yango na prophète ayebisingai boko bala te bozana misala te voilà papa choqué l'équipe papa kimi na yake mboka atiki mama atike na ba bien nyonso possible ba mituka ba mapangwa atike wana mama olazwa ta motema bo mama ya kimi a continuer bino bana oyo bozala misala papa na bino voilà azwi bana mususu abengani tala kaka netini na biso ya baluba bana fuko banga mama fuko banga papa leki batata mwasi akoti koteki na batata mwasi abengani bana na ye moko propre tala modèle ya mama oyo. Pona nini prophète ayebisa kieke papa na bango za misala ba c'est moi sa papa yango eza na bana abengani bana lelo azo se retrouver ye moko na ba bien wana esengo ezata comme koluka bana baninga est-ce que ça malamu en tout cas ba pasteur en tout cas faut bozwa likambo en charge bino bokoze yango bopesi bana na nzambe ba prophétie bopesi bana na nzambe ba message bopesi bana na nzambe na ba verset biblique à l'appui qui est tala ezabo tala prophétie tala ezabo mais en réalité, Isa Bongote. Balobi, Dieu nous a donné le pouvoir de marcher sur les scorpions, les lionceaux. Pouvoir on a tapé si karaté, apesi na mwana na nzambe nyonso o andimeli Yesu. Lokola kolo mo kontipo mo bikisi na ye. Hein? Mais yo zozo makambu na yo ndeko nango zo se confier par pasteur par prophète. Oui, Isa mabete. Tant aussi si ko se confier, mais soit ta kokota na mabonde liyo moko mama. To moni ba église lokola lokola poto na biso lokola lola pasteur a comme lokola être moko boye magnifique na ebité bandaka bible loba na biso musana nzamba bongi na double honneur na ebité double honneur biso to comme si basala nzambe banzambe nyonso kolobo kosala longola chaînette na oya olongoli sala bo bengana mwana zandoki obengani en tout cas na Kinshasa kawana et comme tellement ebele ba shege ba bengani bango sous prétend que bakangi bango na kindoki banani basali yango ba église na biso ya Kinshasa na ba prophète na ba pasteur en tout cas ezopesa mawape pasi. Dernièrement, en tout cas, tozo solo là, eza analyse moko boye, ezopesa pasi pe mawana mutema. Nakuta ina mwana moko na taxi bus aza anémique. Alobi, lokola aza anémique, prophète mwa ko semenda kwa bisima bango mwana oyo aza envoyé du diable ba tchaye maladie pour kaka a détour si c'est bino mbongo mama na bengani. Lelo se retrouver na mabanga na yolocide na ONG moko boye ba sala pona ba anémique ba orphelin eloka koli ezate mwana wana konja comme botambo na ba bispo asenga mwa lisungi po aliaka. Nyonso wana ni ntango zo le panza bazolo ba faute na ngate faute ba para ba bengani nga. En tout cas ezana belema ebele na sima elema oto kokende pe na orphelinat wana eska bana anémique bazali bokotala bino moko po tozolo bakaka ya pamba te tozolo bana misala fo emonana tokokende kuna tokozwa elema wana en plus tokofo ba pasteur baleka awa na ABC1 en tout cas ma patronne avec ta permission tozo senga en tout cas basala nzambe partout ailleurs fo baleka balebisa biso bapandi bafamille bazoswa dispositif nini po bareconstruire bafamille wana bapandi mitema batu kombe bapandi bakangi batu surtout likambo ya kindoki nde
sorcellerie ezoboma kala toyebaka kindoki ezalaka famille ba famille congolaise ba famille africaine ezalaka na sorcellerie mais sorcellerie na bango ezalaka na ndenge mabe mais ezalaka kopanza ndeti loti ba église de réveil et boti ebele en tout cas nayebi ke boza ebele bozolanda émission oyo ba mama na nga ba papa na ngai bolemba te bokomela biso bobenga na numéro eza affiché na ban écran na bino toza wana pona kosela bino en tout cas musala kitoko ba mususu bayebisinga tout à l'heure maman Meto comme le roi journaliste wana raconte nga pe na bité pour la chaîne nanga na kotika te Bible écoute le bi pour l'amour de Sion je ne me tairai point. En tout cas bonga na ovanda kimia ndenge nazomona libota na nzambe ndenge ni ezopanzana suite kaka ya nini ya ba pasteur suite ya ba prophétie. En tout cas grand merci na bino sobozo ki okazo kolanda biso bolemba biso te en tout cas bozela kaka te botala ba chaîne ba XXL bozela kaka te botala biloko moko boeza na impact te en tout cas tandis que ABC one chaîne na bino eza awa to tia yango pona kolakisa makambu o ezali propre ovandisi papa ovandisi mama ovandisi bana botie ABC one bozolanda yango okomona bokozala pe béni de la part de Dieu. En tout cas ezaka te to luka ba miracle moko boye to lobela pe ba sujet oyo ezo pesa o esi epandi o mutu azate pona kobimisa to kundola yango to luka ba solution. En tout cas grand merci na bino nyonso bo pesa nga litoi nga Irene Meta votre humble servante na ki wana pona kosela bino musala kitoko nazo insister bo benga na numéro za affiché na ba écran na bino to za wana pona ba sujet boko tindela biso to za wana pona kolobela yango. Grand merci na maman Boyo Kala ki mama abana to monani ozomona te mikolo me na motema nanga ozali na bosanité fondation Lydie Titala Charity. En tout cas bambote place boza kuna Genève na ONG na bino kolwa pambola bino botoza wana en tout cas pona koleksa ba action sociale nyonso bosalaka pona ba enfants de mini ba enfants vulnérables en tout cas nayebi ke nzambe aosanga te ko pambola bino nazo rappeler lisusu Fondation Lydie Titala Charity. En tout cas action na bino nzambe aosanga te ko pambola bino to komi bel bien na suka émission na biso en droit. En tout cas ndeto zobozo mona na générique na biso en droit ezo sangisa ezo memela bino pezo komisa bino ti na fin fond na bisika ne soza nango ba posa. En tout cas nga Irene Meta cordon zo sinenga déjà temps et comique aussi la grand merci à mon cordon Jerry Mboulou pour na plateau kitoko o organiser pour na biso. Grand merci na concert nanga na moni mama DS na moni Jimmy nzamba pambola bino. On se retrouve au prochain numéro. Bye. Hey bijou ya bana lemba tunanga ezala nini kasi kone isiti te eloko oyo epesa lemba valeur ndeko na ngaji oza na libanda Kinshasa to opoza na Kinshasa yebake kone isiti Flat Hotel pesa de fête eza ko répondre na ba norme internationale oyo ezalaka recommandé tikana yebisa bino awa na Corner City ko banda déjà da salle de fête na ye yeba ke soki olingi osala mariage ya qualité etika lisolo na quartier na yo na avenue tope koto vani na mikili ya poto kopalangana na yote yaka kaka na Corner City c'est de fait oyo za ko répondre na ba norme internationale yomoko tala engaye bakit tala yomoko emplacement qualité non salle de fête ya boye pardon bolimbisa ngai na Kinshasa ezate yomoko tala ba lumière tala beauté tala qualité ya kusamba ezate okanisi esili ebongo soki toye na ngambu ya ba flat engaye yo moko tala ba chambre papa mama ndeko mwasi ndeko mobali outi libanda Londres France États-Unis Australie tope wapi soki oye na Kinshasa bakosa yote kotuna pete loba kaka na batuke bolukela ngai Flat Hotel Corner City oyo ezwami na commune ya Lemba non loin ya Super Lemba pe sous région
oza mobimba neti na filme kokamwa yo moko tala chambre bien climatisé oza na télévision na wana kitoko okotala image nyonso bongo bwaka misu pemeni tuna ngai nini groupe électrogène ya 2800 kv ya oyo ekoki koalimenter ata ville ya Kinshasa mobimba Colonel Kinshasa na yango, c'est-à-dire soki courant ekei automatiquement groupe epeli ekosalisa biloko nyonso voire même na climatiseur ezwami na avenir Wimi numéro 25 référence soki okomi kaka na rond-point super Lemba otuni Corner City yango eza bijou ya Lemba. Corner City pardon pona yo tokosieta tala zosieta nansi